Tozali kotanga mokanda ya Matthieu. Chapitre 1. Sango malamu ndenge ekomama na Matthieu. Sous-titre Bakoko ya Yesu. Verset 1. Oyo ezali bakombo ya bakoko ya Yesu Kristo, moto ya libota ya David pe ya Abraham. Verset 2. Abraham abotaki Isaac, Isaac abotaki Jacob, Jacob abotaki Juda na bandeko na ye. Verset 3. Juda abotaki Peres na Zera. Mama na bango ezalaki Tamar. Peres abotaki Esron, Esron abotaki Ram. Verset 4. Ram abotaki Aminadab. Aminadab abotaki Nachon. Nachon abotaki Salmon. Verset 5. Salmon abotaki Bouz. Mama na ye ezalaki Rahab. Bouz abotaki Obed. Mama na ye ezalaki Ruth. Verset 6. Obed abotaki Jesse. Jesse abotaki David. Mokonzi David abotaki Salomon. Mama na ye ezalaki mwasi ya Uriah. 7. Salomon abotaki Roboam. Roboam abotaki Abiya. Abiya abotaki Asa. Verset 8. Asa abotaki Josaphat. Josaphat abotaki Yoram. Yoram abotaki Azariah. Azariah abotaki Yotam. Tolobi na 9, verset 9, Azariah abotaki Yotam. Yotam abotaki Akaz. Akaz abotaki Ezekia. Verset 10, Ezekia abotaki Manassé. Manassé abotaki Amon. Amon abotaki Yoshia. Verset 11, Yoshia abotaki Yoyakin na bandeko na ye tango bamemaki bato ya Juda na bowumbu na Babylone. Verset 12. Na nsima tango bamemaki bato ya Israel na bowumbu na Babylone, Yoyakin abotaki Shaltiel. Shaltiel abotaki Zorobabel. Verset 13. Zorobabel abotaki Abiud. Abiud abotaki Eliakim. Eliakim abotaki Azor. Verset 14. Azor abotaki Sadok. Sadok abotaki Akim. Akim abotaki Eliud. Verset 15. Eliud abotaki Eleazar. Eleazar abotaki Matan. Matan abotaki Jacob. Verset 16. Jacob abotaki Joseph oyo abalaki Maria. Maria azalaki mama ya Yesu oyo babengaka Kristo. Verset 17. Bongo kobanda na Abraham ti na David, mabota elandanaki mbala zomi na minei to 14 fois. Lobi 14 générations.
kobanda na David ti na ntango bamemaki bato ya Juda na bowumbu na Babilone. Mabota elandanaki mbala 14 to 14 génération encore. Pe kobanda ntango wana ti na mbotama ya Kristo, mabota elandanaki mbala 14 lisusu to 14 génération. Verset 18, sous-titre Ndenge Yesu abotamaki. Yesu Kristo abotamaki boye. Mama na ye, Maria, azalaki mwana mwasi oyo Joseph aponaki mpo abala ye. Kasi liboso ete bafanda ndako moko, Maria azwaki zemi na nguya ya Molimo Santu. Verset 19. Mobali na ye, Joseph, azalaki moto malamu pe alingaki asambwisa ete na miso ya bato. Akanaki ete atika ye kasi ayebisa moto moko te. Verset 20. Tango azalaki kokanisa boye, Angelu ya Nkolo abimeli ye na ndoto pe alobi na ye: Joseph, mwana ya David, kobanga kobala Maria te, pamba te zemi oyo azali na yango euti na nguya ya Molimo Santu. Verset 21. Akobota mwana mobali pe akopesa ye kombo Yesu. Ezali ye nde moto akobikisa bato na ye na masumu na bango. Verset 22. Makambo wana nyonso esalamaki mpo na kokokisa maloba oyo Nkolo alobaka na monoko ya profete na ye. Verset 23. Elenge mwasi oyo ayebi nzoto ya mobali te akozwa zemi. Maloba profete alobaki: akobota mwana mobali pe bakopesa mwana yango kombo Emmanuel. Elakisi Nzambe azali na biso. Verset 24. Tango Joseph alamuki na pongi, asalisi ndenge Angelu ya Nkolo alakisaki ye pe abali Maria. Verset 25. Kasi ayebaki nzoto na ye te ti tango abotaki mwana. Bongo Joseph apesi mwana yango kombo Yesu. Chapitre 2. Sous-titre Banganga minzoto baye kotala Yesu. Verset 1. Yesu abotamaki na Bethlehem na région ya Judea na ntango ya mokonzi Herode. Kaka na mikolo wana banganga oyo batalaka minzoto balongwe na mboka na bango na epai moi ebimaka pe bakomi na Jérusalem. Verset 2. Batuni bato: wapi mokonzi ya Bayuda oyo auti kobotama? Tomonaki monzoto na ye na epai moi ebimaka pe toye kokumisa ye. Verset 3. Tango mokonzi Herode ayoki boye, akomi motema likolo, ye na bato nyonso ya Jérusalem. Verset 4. Abengi bakonzi ya banganga Nzambe pe balakisi mibeko. Bongo atuni bango epai wapi Mesia asengeli kobotama.
Verset 5. Bango bazongiseli ye na Bethlehem na région ya Judea. Pamba te prophète ya Nzambe akomaka boye. Verset 6. Yo Bethlehem, mabele ya Juda, ozali mboka ya mpamba te na kati ya bavile ya Juda. Ya solo, mokonzi monene akobima epai na yo, oyo akotambwisa ekolo na ngai Israel. Verset 7. Bongo Herode abengisi banganga na mayele po bato bayeba te, pe atuni bango ntango nini minzoto to monzoto emonanaki. Verset 8. Na nsima atindi bango na Bethlehem alobi, bokende pe botunda malamu mpo na mwana. Bongo soki bomoni ye, boya koyebisa ngai mpo ngai mpe nakende kokumisa ye. Verset 9. Awa bayoki maloba ya mokonzi bakei. Na mbala moko bamoni monzoto oyo bamonaki na epai moyi ebimaka. Yango ebandi kokende liboso na bango ti etelemi na likolo ya ndako oyo mwana azalaki. Verset 10. Bayoki esengo mingi ntango bamoni monzoto wana. Monzoto to oyo tobengi étoile. Verset 11. Bakoti na ndako pe bamoni mwana na mama na ye Maria. Bafukami pe bakumisi mwana. Bafungoli biloko na bango, bapesi ye makabo oyo, malasi ya kotumba na mafuta ya mire. 12. Na nsima Nzambe alobeli bango na ndoto ete bazonga lisusu epai ya Herode te. Bongo bazongi na mboka na bango na nzela mosusu. Verset 13. Sous-titre: Joseph, Maria na mwana Yesu bakimi na Egypte. Tango banganga bakei, na nsima anjelu ya nkolo abimeli Joseph na ndoto pe alobi na ye, telema, kamata mwana na mama na ye, kima na Egypte, pamba te Herode azali koluka mwana po aboma ye. Fanda kuna ti tango na koloba na yo ete zonga. Verset 14. Kaka na butu wana, Joseph atelemi, akamati mwana na mama na ye pe akei na bango na Egypte. Verset 15. Afandaki kuna ti mokolo Herode akufaki. Makambo wana esalamaki mpo na kokokisa maloba oyo nkolo alobaka na monoko ya profete na ye. Maloba elaki boye, nabengi mwana na ngai alongwa na Egypte. Verset 16. Sous-titre: Herode abomisi bana mike. Tango Herode amoni ete banganga bakosi ye, asiliki penza. Atindi basoda na Bethlehem pe na bamboka ya pembeni po bakende koboma bana mibali nyonso oyo bazalaki na mbula mibale na baoyo bakokisi nano yango te. Asalaki boye pamba te atangaki mikolo oyo elekaki banda tango banganga bamonaki monzoto to étoile. Nyonso wana
esalamaki ndenge prophète Jérémia alobaka. Verset 18. Prophète Jérémia alobaki boye. Makelele ezali koyokana na mboka Rama. Makelele ya kolela makasi pe ya mawa. Ezali Rachel moto azali kolela bana na ye. Aboyi balongola ye mawa po bana na ye bakufi. Verset 19. Sous-titre Joseph, Maria na mwana Yesu balongwe na Egypte. Tango Herode akufi, angelu ya nkolo abimeli Joseph na ndoto na Egypte. Verset 20. Alobi na ye, telema, kamata mwana na mama na ye pe zonga na mboka ya Israel. Pamba te, bato oyo bazalaki koluka koboma mwana basi bakufi. Verset 21. Joseph atelemi, akamati mwana na mama na ye pe akei na mboka Israel. Verset 22. Kasi tango ayoki ete Archelaus akomi mokonzi ya Judea na esika ya tata na ye Herode, Joseph abangaki kokende kuna. Nzokande Nzambe alakisi ye na ndoto ndenge asengeli kosala. Bongo akei na région ya Galilée. Verset 23. Pe afandi na mboka moko kombo na yango Nazareth. Makambo wana esalamaki mpona kokokisa maloba oyo baprofete balobaka mpona Yesu. Baprofete balobaki boye, bakobenga ye moto ya Nazareth. Chapitre 3. Sous-titre Mateya ya Yohane Mobatisi. Verset 1. Sima ya bambula, Yohane Mobatisi akendaki na esobe ya Judea pe abandaki kosakola boye. Verset 2. Bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Verset 3. Yohane azali moto oyo prophète Ezaya alobaka, moto moko azali kobelela na kati ya esobe. Nkolo alingi koya, bobongisela ye nzela, bosalela ye nzela moko ya kitoko. Verset 4. Yohane azalaki kolata elamba basala na bapwali ya shamo pe mokaba ya mposo ya nyama na loketo. Bilei na ye ezalaki kaka magonko na mafuta ya nzoyi. Verset 5. Bato ya Jérusalem na bato nyonso ya région ya Judea pe ya bapembeni ya mai ya Jordan bazalaki kokende epai na ye. Verset 6. Bazalaki kobimisa polele masumu na bango na miso ya bato nyonso. Pe Yohane azalaki kobatisa bango na mai ya Jordan. Verset 7. Tango Yohane amoni ete bafarizien na basadducéen ebele bazali koya epai na ye po abatisa bango, abandi koloba na bango boye. Bino banyoka oyo, nani apesi bino mayele ya kokima kanda ya Nzambe oyo ezali koya? Verset 8. Bosala makambo oyo ezali kolakisa ete bosi bobongoli mitema. Verset 9. Botika komiloba bino na bino ete
mabe moko te ekoki kokwela biso. Pamba te Abraham azali koko na biso. Nalobi na bino, Nzambe akoki kobongola mabanga oyo po ekoma bana ya Abraham. Verset 10. Basi babongisi epasola mpona kokata misisa ya banzete. Nzete nyonso oyo ebotaka mbuma ya malamu te, bakokata yango mpe bakobwaka yango na moto. Verset 11. Ngai nazali kobatisa bino na mai pamba mpo bobongola mitema. Kasi moto oyo akoya nsima na ngai akobatisa bino na Molimo Santu mpe na moto. Ye azali na nguya koleka ngai. Nakoki ata kutu te kolongola ye basandale. Verset 12. Asimbi kiyungulu mpona koyungola matiti oyo esangani na mbuma. Akobomba mbuma ya ble, kasi akotumba matiti na moto oyo ekufaka te. Verset 13. Sous-titre: Yohane abatisi Yesu. Mokolo moko Yesu autaki na Galile pe ayaki penepene ya Jordan. Akomi epai ya Yohane po azwa batisimo. Kasi Yohane alingaki kobatisa ye te. Alobi na ye. Verset 14. Yo nde moto osengeli kobatisa ngai, bongo ozali koya epai na ngai. Verset 15. Kasi Yesu azongiseli ye. Po na sikoyo sala kaka, pamba te esengeli tokokisa makambo nyonso Nzambe alingaka. Bongo Yohane andimi. Verset 16. Tango Yesu asilisi kozwa batisimo, abimi na mai. Kaka na tango wana likolo efungwami, amoni Molimo ya Nzambe akiti lokola pigeon pe aye kofanda likolo na ye. Verset 17. Mongongo moko euti na likolo elobi, oyo azali mwana na ngai ya bolingo, nasepeli na ye mingi. Chapitre 4. Sous-titre: Zabolo ameki Yesu. Verset 1. Na nsima Molimo amemi Yesu na esobe po Zabolo ameka ye. Verset 2. Mikolo tuku minei to 40 jours, mobimba Yesu aliaki te, bongo ayoki nzala. Verset 3. Zabolo apusani penepene na ye pe alobi, soki ozali mwana ya Nzambe, loba na mabanga oyo ebongwa na mapa. Verset 4. Kasi Yesu azongisi, ekomama boye, moto akoki kobikela kaka na mapa te, kasi azalaka na posa ya nyonso oyo Nzambe alobaka. Verset 5. Bongo Zabolo amemi ye na Jerusalem, vili ya busantu. Atie ye likolo ya ndako ya Nzambe na songe. Verset 6. Pe alobi na ye, soki ozali mwana ya Nzambe, omibwaka na se. Pamba te ekomama boye, Nzambe akotinda banzelu na ye mpo na yo.
bakoyamba yo na maboko na bango po likolo na yo etuta na libanga te. Tolobi boye. Bakoyamba yo na maboko na bango po likolo na yo etuta na libanga te. Verset 7. Kasi Yesu azongiseli ye. Ekombama lisusu na mikanda, komeka nkolo Nzambe na yo te. Verset 8. Zabolo amemi ye lisusu na likolo ya ngomba moko ya molai penza. Alakisi ye bamboka nyonso ya mokili pe lokumu ya bakonzi na yango. Verset 9. Alobi na ye, nakopesa yo nyonso wana soki ofukameli ngai pe okumisi ngai. Verset 10. Bongo Yesu alobi na ye, Satan, longwa. Ekomama boye, fukamela nkolo Nzambe na yo pe salela bobele ye. Verset 11. Sima Zabolo atiki Yesu, bongo baanjelu baye epai na ye pe babandi kosalela ye. Verset 12. Sous-titre, Yesu abandi mosala na Galile. Tango Yesu ayoki ete batie Yohane Mobatisi na boloko, akei na Galile. Verset 13. Alongwe na Nazareth pe akei kofanda na Kafernaum, penepene ya laki ya Galile, na mabele ya Zebulon pe ya Neftali. Verset 14. Esalamaki bongo mpona kokokisa maloba profete Ezaya alobaka. Verset 15. Profete Ezaya alobaki boye, mabele ya Zebulon pe ya Neftali epai ya ebale na ngambo ya Jordan. Galile, mboka ya bato bayebi Nzambe te. Verset 16. Bato oyo bafandi na kati ya molili bamoni moi ya solo. Baoyo bakangama na molili ya somo, moi engengeli bango. Wana maloba ya profete ndenge elobamaki. Verset 17. Banda tango wana Yesu abandi kosakola boye, bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sikoyo. Verset 18. Yesu abengi bayekoli mine. Sous-titre. Tango Yesu azalaki kotambola penepene ya laki ya Galile, amoni baluki mbisi mibale kulutu na leki. Simon, oyo babengaka Pierre, pe ndeko na ye André, bazalaki kobwaka monyama na mai. Verset 19. Yesu alobi na bango, bolanda ngai. Bokozwa to bokozala lisusu baluki mbisi te. Nakokomisa bino baluki ya bato. Verset 20. Na mbala moko batiki minyama na bango pe balandi Yesu. Verset 21. Tango Yesu alongwe wana, amoni lisusu bato mibale kulutu na leki, Jacques na Yohane, bana ya Zebede. Bafandaki na kati ya bwatu esika moko na tata na bango Zebede, pe bazalaki kobongisa minyama. Yesu abengi bango. Verset 22. Na mbala moko batiki bwatu na tata na bango pe balandi ye.
Verset 23. Yesu atambolaki na Galilée mobimba. Azalaki koteya na bandako ya lisanga pe kosakola sango malamu ete Nzambe akotia bokonzi na ye na mokili. Bongo abandaki pe kobikisa bato nyonso oyo bazalaki na maladi ya ndenge na ndenge. Verset 24. Sango na ye epanzanaki tina région mobimba ya Syrie. Pe bamemeli ye bato bazalaki na maladi ya ndenge na ndenge. Bato bazalaki na milimo mabe, baoyo bazalaki na maladi ya ndeke, pe bato bakufa makolo. Yesu abikisi bango. Verset 25. Bato ebele babandaki kolanda ye, bautaki na Galilée, na epai ya bamboka zomi, na Jérusalem, na Judea, pe na ngambo ya Jordan. Chapitre 5. Sous-titre Yesu atei likolo ya ngomba. Verset 1. Tango Yesu amoni bato ebele wana, amati likolo ya ngomba pe afandi. Bayekoli na ye bapusani pembeni na ye. Verset 2. Pe abandi koteya bango boye. Verset 3. Sous-titre sengo ya solo. Esengo na baoyo batiaka mitema bobele na Nzambe. Bango bazali bato ya bokonzi ya likolo. Verset 4. Esengo na baoyo bazali kolela. Nzambe akolongola bango mawa. Verset 5. Esengo na baoyo bazali na mitema ya boboto. Bango bakozwa mboka oyo Nzambe alakaka bango. Verset 6. Esengo na baoyo balukaka kosala bolamu. Nzambe akotondisa bango na bolamu. Verset 7. Esengo na baoyo bayokelaka bato mawa. Nzambe akoyokela bango pe mawa. Verset 8. Esengo na baoyo bazali na mitema mpembe. Bango bakomona Nzambe. Verset 9. Esengo na baoyo bayelaka bato boboto. Nzambe akobenga bango bana na ye. Verset 10. Esengo na baoyo banyokwamaka po basalaka malamu. Bango bazali bato ya bokonzi ya likolo. Verset 11. Esengo na bino soki bafingaka bino, soki banyokolaka bino, po bozali bayekoli na ngai, soki bakoselaki bino makambo ya ndenge na ndenge. Verset 12. Bosepela, bozala na esengo, po lifuta monene ezali kozela bino na likolo. Pamba te baprofete oyo bazalaka liboso banyokolaki bango kaka ndenge wana. Verset 13, sous-titre Mungwa na mwinda. Bino bozali na kati ya bato lokola mungwa. Soki mungwa ebungisi elengi, ndenge nini bakoki kozongisa elengi na yango? Eza lisusu na mosala te. Babwakaka yango na libanda pe banyataka yango. Verset 14. Bino bozali na kati ya bato lokola mwinda. Mboka oyo batonga na likolo ya ngomba ekoki kobombama te. Verset 15. Soki bapelisi mwinda, babombaka yango na se ya kiti te, to na se ya kantini te. Kasi
batiaka yango likolo ya mesa po engengisa bato nyonso oyo bazali na kati ya ndako. Verset 16. Yango wana bosengeli kongenga liboso ya bato lokola mwinda po bamona bolamu oyo bozali kosala pe bakumisa tata na bino ya likolo. Verset 17. Sous-titre Mateya mpona mibeko. Bokanisa te ete na ye mpona koboma mibeko ya Moïse pe mateya ya baprofete. Na ye mpo na koboma yango te, kasi mpo na kokokisa yango. Verset 18. Nalobi na bino ya solo, ti tango likolo na se ekolimo, bakoki kolongola eloko moko te na mibeko, ata mwa lettre moko, ata mwa ndambo na yango. Liboso makambo nyonso esengeli kosalama. Verset 19. Yango wana moto oyo aboyaka kotosa ata mobeko ya moke pe alakisaka bato mosusu basala bongo, akozala moto ya suka na bokonzi ya likolo. Kasi moto oyo atosaka mibeko pe ateyaka bato mosusu basala bongo, akozala moto ya liboso na bokonzi ya likolo. Verset 20. Nalobi na bino, boluka kotosa Nzambe koleka balakisi mibeko na bafarizien. Soki te, bokoki kokoma bato ya bokonzi ya likolo te. Verset 21. Sous-titre Mateya mpona kanda. Boyoki te ete balobaka na bakoko boye, koboma moto te, oyo abomi moto basambisaka ye na bazuzi. Verset 22. Kasi ngai nalobi na bino, moto nyonso oyo ayokeli ndeko na ye nkanda, basambisa ye na bazuzi. Oyo alobi na ndeko na ye zoba, basambisa ye na likita monene ya banganga Nzambe. Pe oyo alobi na ndeko na ye yo ozali na liboma, ebongi batinda ye na lifelo. Verset 23. Soki ozali kokende na mesa ya Nzambe mpona kopesa ye libonza, pe oye kokanisa ete ozali na likabo na ndeko na yo, tolobi boye. Nkolo Yesu alobi boye. Verset 23. Soki ozali kokende na mesa ya Nzambe mpona kopesa ye libonza, pe oye kokanisa ete ozali na likambo na ndeko na yo, verset 24, tika libonza na yo penepene ya mesa ya mabonza, pe kende liboso koyokana na ndeko na yo. Bongo na nsima, zonga pe pesa libonza na yo na Nzambe. Verset 25. Soki moto afundi yo, pe bozali kokende epai ya zuzi, sala noki po boyokana tango bozali nano na nzela. Soki te, moto yango akopesa yo na maboko ya zuzi. Bongo zuzi akotinda yo epai ya basoda po babwaka yo na boloko. Verset 26. Nalobi na yo ya solo, okobima na boloko te ti tango okofuta nyongo nyonso. Verset 27. Sous-titre Mateya mpona mwasi ya bato. Boyoki ete balobaka boye,
kotambola na mwasi ya bato te. Verset 28. Kasi ngai nalobi na bino, soki moto atali mwasi ya bato mpo na kolula ye, asi atamboli na ye na motema. Verset 29. Soki ozali kokweya na likambo mpo na liso na yo ya mobali, longola yango mpe bwaka yango mosika. Ebongi malamu olongola ndambo moko ya nzoto esika ete nzoto mobimba ekende na lifelo. Verset 30. Soki ozali kokweya na likambo mpo na liboko na yo ya mobali, kata yango mpe bwaka yango mosika. Ebongi malamu olongola ndambo moko ya nzoto na yo esika ete nzoto mobimba ekende na lifelo. Verset 31. Sous-titre Mateyo mpona kozongisa mabe. Balobaka lisusu boye, soki moto aboyi mwasi na ye, apesa ye mokanda ya koboma libala. Verset 32. Kasi ngai nalobi na bino, moto nyonso oyo akoboya mwasi na ye, longola bobele soki mibeko ezali kopekisa ete babalana te. Ezali lokola atindi mwasi na ye asala kindumba. Pe moto oyo akobala mwasi ya ndenge wana azali kosala kindumba. Verset 33. Sous-titre Mateya mpona kokata seleka. Boyoki lisusu ete balobaka na bakoko boye, kokata seleka ya lokuta te, kasi sala makambo oyo olakaki tango okataki seleka na miso ya nkolo. Verset 34. Kasi ngai nalobi na bino, bokata seleka ata moko te, ezala na kombo ya likolo, po ezali kiti ya bokonzi ya Nzambe. Verset 35. To na kombo ya mabele, po ezali esika Nzambe atiaka makolo na ye. To pe na kombo ya Yerusalem, po ezali mboka ya mokonzi monene. Verset 36. Kokata seleka ata moke te mpo na motu na yo, pamba te okoki kokomisa suki na yo pembe te to mwindu. Verset 37. Bolobaka kaka ezali bongo to ezali bongo te. Makambo nyonso oyo babakisaka na maloba wana eutaka na monguna ya Nzambe. Verset 38. Sous-titre Mateya mpona kozongisa mabe. Boyoki ete balobaka boye, soki moto atoboli yo liso, yo mpe tobola ye liso, mpe soki alongoli yo lino, yo mpe longola ye lino. Verset 39. Kasi ngai nalobi na bino, soki moto asali yo mabe, kozongisela ye mabe te. Soki moto abeti yo mbata na litama, pesa ye litama mosusu. Verset 40. Soki moto alingi kofunda yo na tribunal po azwa chemise na yo, pesa ye
mpe kazaka na yo. Tolobi boye. Verset 40. Soki moto alingi kofunda yo na tribunal mpo azwa chemise na yo, pesa ye mpe kazaka na yo. Verset 41. Soki moto atindi yo na makasi mpo omemela ye kilo mwa moke, yo mema yango mosika. Verset 42. Soki moto asengi yo eloko, pesa ye. Soki alingi kodefa eloko epai na yo, defisa ye. Verset 43. Sous-titre Kolinga banguna. Boyoki ete balobaka boye. Linga moninga na yo, yina monguna na yo. Verset 44. Kasi ngai nalobi na bino, bolingaka banguna na bino, bosambelaka mpo na bato oyo banyokolaka bino. Verset 45. Soki bongo, bokozala penza bana ya tata na bino ya likolo. Pamba te ye angengisaka moi na ye na bato ya mabe mpe na bato ya malamu. Anokisaka mbula epai ya bato oyo basalaka malamu mpe epai ya baoyo basalaka mabe. Verset 46. Soki bolingaka kaka bato oyo balingaka bino, lifuta nini Nzambe akopesa bino? Ata bafutisi mpaku, basalaka kaka ndenge wana. Verset 47. Soki bopesaka mbote kaka na bandeko na bino, wana bosali likambo ya kokamwa, ata ba oyo bayebi Nzambe te basalaka kaka ndenge wana. Verset 48. Bozala bato ya kokoka, ndenge tata na bino ya likolo azali ya kokoka.